Bandeko ya litani Salem mbote na biso mbote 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 komi na ntango ya koyeba lisapo na biso kosenga na bino kaka bopesa mwa temps boyoka bolike bosabone klike mpe na cloche borataka yango te bopartage boencourage ngai mpe bosala baremarke na bacommentaire na bino. Alors lisapo na biso ya mbala oyo ezali lisapo ya héritier. Na kati ya mboka na ngai toujours koni na lobaka na malweka ezalaki na tata moko azalaki na mbongo ebele en tout cas azalaki eloko te azalaki na banyama nyonso to oyo moto akoki kobokola azalaki na bilanga azalaki ma bien azalaki na mwasi na ye me basalaki ntan molai babotaki te bandeko lisaponge bavandi ti mwasi na ye moko mosusu alobi na ye me biso tozalaka biso mibale wana bato mosala towana mbongo ebele toza na motu moko te lelo oyo soki neti biso mibale tokufi oyo kotika na biloko bato mosala mpe tofutaka bango baza bana na biso te baza bandeko na biso te kotikela bango biloko na biso nyonso kaka boye te ifo biso mpe tozala na mwana bandeko lisaponge tata oyo alobi na mwasi na ye mwasi oyo alobi na mobali na ye nga namoni ifo obala mwasi ya mibale mwasi wana soki aye soki aboti bana bakozala bana na yo bana na ngai mpe bana na ye komsa bango so batikali na biloko na biso mpona motema mpasi te mpo toyebi ke baza ya biso mobali mpe alobi na ye a mama ngai namoni ye oye nango eza ya malamu mpo ngai nazala vraimen bien ngai nakolongoka mwasi te yo moko okende na maboko ya pembeni awa komi oyeba mama ebele awa bokoli na bango kende bala mwana moko na mwasi oya na ye awa bandeko mpe mama oyo alobi a esinga mpe ide ya bie bandeko lisaponge ati mokolo mwasi ya mokili na prepare biloko nyonso to mwasi akoka kokende na ye batie yango na pembeni na ntongo balamuki na bato mosala mama oyo ifana azala na charrette oyo mobali aza kotambola nango oyo bango baza kotambola nango na bapunda oyo bakobenda yango na bangombe bati bangombe na bapunda na bameme biloko ebele biloko nyonso batiaki likolo bangombe oyo bango bakendeki bango na bapunda wana baza miso oyo bakonipesa na libala oyo mpe ezalaki mpona transport na bango ye na batravailleur na ye mama wana bazalaki bakangi bango nyonso na singani ntongo etali bandi kokende bandeko lisaponge bakei bakomi mwa mosika bakomi kote moko oyalaki ke mwa rivière mosolo ezalaki na se moko nzela bati mwa likolo bamoni bakisangala ya mai kisangala veut dire damjane ya mai ezalaki na pembeni wana bango bafrene mwa moke bamoni mpe mokolo nango mwana moko ya mwasi ya pembeni abini a mama yo ovandaka onga navanda na mboka moko eza liboso kuna eza mosika oyo eza mwa mosika bokoma biloko ndeni moko ya ndambu nasalaka bomikolo nyonso tusi na misala bango balobi na ye ovandaka pa nani ngo navandaka pa ya mama na ngai nde tata na ngai estce tokoki komema yo alobi a mama so bokomemanga vraimen eza bien bosalisi ngai bazwi biloko wana batina likolo ya bapunda bazwi ye moko mwana mwasi wana amatina epai mama wana azalaki bandeko lisaponge mama wana abandi basolo yo kombo na yo nani ovandaka wapi eta na yo nani mama na yo nani bakei wana ti bake kokoma na bakomi mwana mwasi alobi bokitisa ngai awa alobi te tokotisa yo oza na mai ebele tokotisa yo bakotisa ye ake afongoli lopango bakoti
tala bangombe, tala bapundu, tala basusu, tala bataba, tala biloko ebele bayaki nango. Bazwi nyonso tu bakitisi. Lupango etondi. Bandeko lisa ponge. Etani na mama na ye bavandaki na kati ya ndako. Bayoka makelele bazokitisa biloko wana bango mpe babimi. Babengi na mwana bango. Balobi oyo nini? Abio mama oyo nakutani na nzela alobi na ngai amema ngai. Nanga amemi ngai alobaki na ngai teke ye azoluka place ya kovanda. Puis alobaki na ngai teke azoya awa. Alobaki kaka amema ngai. Nanga amemi ngai tosololi totuna soki na bala soki navandaka mpa nani. Natalaka nani mama na ngai nani. Tokomi na bino nakita ye alobi na ngai akotisa kati na kati ya lopango. Kati ya lopango sikoyo namoni abandi kokitisa biloko na ye awa. Bandeko lisa ponge. Ata wana na mama na bati maboko na loketo. Batelemi kaka bazotala mama wana mpe akiti. Alobi mbote mama mbote papa na bandimi mbote. Alobi na ye mpa na bino. Ye mpa na biso outi wapi? Ye alobi na outi na Malweka. Malweka toyebi yango. Malweka kadi après eza mouti mosika. Alobi oui mouti mosika. Bongo sikoyo bolingi nini? Olingi nini? O na ye mpona kobala mwana bino. Ateli mwana bango balobi bino lokola monsieur Loko. Mwana ngo mpe apesi réponse te parce que ye mpe ekamosi. Yeba na mwana biso oyo abengi nano mwana ngo akoti leso na ndako. Kini mwana yo mpo kolobaki te mwasi ayende kobala ye. Yebi no ngai alobaki na ngai ndenge wana te nga mpe nayebi ye te nga tokutanaka na nzela. Mais lokola ekomi nango makambo ya kobala lokola nga mpe sikoyo eza eloko etikali na nga kaka na bala ngai na ndimi na ngai. Bandeko lisa ponge tata wana mama wana babimi libanda. Ntango babimi tata alobi bon mwana andimi kobala biso tomoni soki yo oza d'accord biso mpe toza d'accord. Lokola yo oza d'accord mwana mpe andimi biso mpe toza d'accord. Mais tokota so na ndako bana mwasi na ngai topesa yo liste ya biloko oyo okopesa biso. Yango balobi mama wana alobi esalamaka ndenge wana bokota kaka. Bandeko lisa ponge baye bayakobimisa liste. Liste wana babimisi yango bati liste moko ya normal. Par exemple bokopesa biso kibundi moko ya mama, veste moko ya papa, eloko boye ya noko, eloko ya bango baye biloko wana bayaki nango nyonso tu 5. Bayebi bon biso biloko nyonso ekiti awa biloko nyonso bosengi wana eza nango na kati awa. Biloko mosuku bosengi wana te eza awa biloko nyonso toye nango. Mais biso lokola nde biloko osi ekitaki lokola biloko toyaki nango mpona libala esi ekiti na mabele awa biso tokozonga nango te bozwa yango nyonso tu oyo bokopesa mpona bokabola na famille na bino mpona libala botia kote oyo kozala mpe mpona bino mo bomonike lokola wana eza kaka oyo eleki mpona bino otie mpe ya kote. Mais bino boyeba ndenge bosolola na famille na bino biso toyelaki kaka libala mwasi yeyo yo tata yo mama biso tosuki kaka wana. Bandeko lisa ponge tata wana alobi ifo tosala feti mama wana alobi feti toboyi te. Ndako na bino eza na porte moko liboso porte moko na nsima. Lopango na bino eza na porte moko liboso porte moko na nsima. Biso tozwi bapundu na biso oyo tokokende na bango oyo toyaki na bango tokende na bango totie bango na nsima. Biso tokozala na kati ya ndako na bino te tozala biso kaka na nsima. Tokende mpe papa mosusu te tokende Malweka. Soki okomi na Malweka otuni moto boyeboye omona ke biso tozalaka wana. Mais ntango fete na bino kosalama ndenge bozolamba biloko wana mwasi akozala ndeka na kati ya ndako. Ntango fete ekobanda ye akobima apesi bato nyonso mboka ya bino mbote mpo amona ye mwana mabe te. Ntango akokota na ndako abimi na nsima biso tokende na biso bino botikala kosala fete na bino bolia wana eza mpona bino. Mama asali lokola atia tembe ata alobi te tosala kaka ndenge wana. Bon bandeko lisa ponge balambi baere bayokanaki ya fete bato nyonso baye ntango bato baye wana basali mpe kaka ndenge wana mwasi abimi apesi bango te tusa esi ntango akotaki bana bakei na bango ti bakei bakomi na Malweka akotisi mpe mwasi na nini kuna na Malweka lisusu fete mosusu yaki prepare kuna ya grave bato baye wana fete nani abali vraiment mwasi asika ye mwasi
mwasi yango mpe azokomprendre te mwasi asika ye me mobali nani basali feti wana ti esili bale bato nyonso bapanzani na poko mpe mwasi wana batiki ye kaka na kati ya ndako me aleki na suku na ye chambre aleki na suku na ye mbala moko mwasi wana oyo akouti kobala ye bake mpe na suku na mobali na ye bazo koexplike ye mwana mwasi oyo namoni ayebi mosala mwana mwasi oyo nazomoni na bacondition boye wale mpe andimi ezaka ndenge wana esili lobi nango na ntongo alamusi mwana mwasi wana ayebisi omoni ndenge toali awa ngai na yo eza bambanda mobali yo mpona likambo moko c'est-à-dire que biso twana bana te olingaki yo ndenge oza jeune ntango oya peut-être okobota bana bazala bana na biso tala biloko nyonso toza nango awa ezali kaka ya bana na biso donc mwana oyo bana oyo okobota angwana tokozala mikolo biloko oyo ma awa kobanga na yo te moto akosala mabe azali te toza kaka ngai na yo na mobali na bato ya mosala bandeko lisaponge mwasi yango mpe asepeli alobi bon ngai mpe vraiment nayebi kaka na kobenga oyo yaya parce que yo moto tokozwa ngai kuna reste makambo tokotala kaka ndenge nzambe akomengana biso bavandi bandeko lisaponge mwasi wana mpe aboti te nzambe aye kosala grâce pa ya mwasi ya liboso akomi na zemi aboti kaka aboti mwana moko boye ba bango nyonso balobi héritier ye esili héritier mpe babokoni tata wana alobi mwana nga akolaka na kati ya ndako akobokoma na kati ya ndako akotangela kaka na kati ya ndako makambo ya libanda ya bato mosusu libanda na yango te mwana nga kaka awa bamama mpe basalani tata aza na mbongo bandimi kaka mwana wana mpe akoli kaka na kati ya ndako makambo nyonso kaka na kati ya ndako me omoi na ntan moko bazobima na bamama na ye koletala to swati na mboka mama na mibale bakendeki te me mama na ye oyo koko na yo aboti mama na ye akozalaka na mboka wana azokende nde kuna mingi ayebaki nzela azokende na zando mingi ayebaki nzela payema nyonso mama na ye akosombela biloko bayebaki po mokolo moko bandeko lisaponge ekomi mokolo moko mama na ye atali alobi bilamba mwana efungwami mingi nasomba tonga na bana kotongela bilamba yango azalaki na basinga na ye mbala moko ani alobi na héritier okende somba tonga na boutique ya papa wana aza kuna na nzela tokendaka zana oyebi oyo nayebi apesi ye mbongo akei asombi tonga ntango asombi tonga aza koya amoni batata moko mibale bazalaki na saki ya loso abi bapapa boni bozokende kote nizokende na mboka wana nga nazala na bamioka biso mboka na bino na mboka na biso ekoyekangama me soki okomi na place soki nini wana biloko okokende na gauche okomi biso na droite tokomi alobi bapapa me ngai namonaka mama na biso soki azotonga azokanga na saki moko moke place atiaka batonga na ye wana eske nakotia tonga na ngai batonga na ngai yaki na tonga mibale nakokotia yango likolo ya saki na bino te mponga mpe leto okoma kuna nazwa yango soki omoni ke mama na bino atiaka ndenge natia kaka mpo ebonga pete ati ndenge wana bandeko lisaponge batamboli ti nakomi na ere ya kokabwana komi na place oyo babaki moko nzela moko ekebe mwana wana alobi papa nga nakotikala awa biso mpe tokanisaki kotikala kaka awa bakitisaki luka azwa tonga atala botongo eza te no makambo nini bazwi bazalaki na saki mibale ya loso ya vide bazwi yango batandi na se bazwi loso basuki nyonso baponi bamoni tonga te yebisi biso omoni mokonzi na biso azalaka méchant ayebi aire tokendaka na aire tozonga ndenge toza boso toumeli mingi population ya problème malamu biso totiaka loso biso na sali tokende mpe kende kaka okende bakotonga ebungu akaboni ka ndenge wana bandeko lisaponge na omwana nakomi mpa na bango basepeli héritier aye mbala moko
wapi yetu o batonga na zobe na cheki le saki ya bato moko boye ndenge mama tiaka wana mais kaka kombo nazwango saki boye batonga ngo ebongi tolobi tolike boye bamama na yalobi na ye te batiaka bongo te soki okeso batonga so balingi elingo na mwa papier moke batie na poshe tikango ezalaka na poshe ti ntango okokoma awa oyoki nayoki lobi nango wana ale sikoyo bamama na bango moko azosala mosala moko kuna azolamba atindi eli tiekeli soma mafuta po amema ta bidon oyo amema ta nzungu ye akeka ndenge wana akomi kuna mafuta 5 litre mo mafuta yango sikoyo kotiango wapi ngo mama alobaki nanga so nasomba eloko natiaka na poshe azwi mafuta aye basopeli awa na poshe awa tala liboso na poshe etondi na bani nyonso to akomi mafuta aye akompra erite makambo nini oyo mafuta mama oyo alobaki nanga so nasomba eloko natiaka na poshe yango batieleki nga yango mona alobeli bongo te wana ezali mpona tonga soki okosomba mafuta bamaka nzungu soki oza na bidon te lokola toza nango te omemi ata nzungu oyo toya nango awa na couvercle soki okomi kuna osombi otina kati ya nzungu oyena oyoki nayoki lobi nango etongo etani alobi mama ngai nalingi nakende kotala koko yo oyebi mpa koko azala oyo nayebi soki okei bokomi mpa wana balobi osali kende akei mpa bakomi kuna beloba ekoko yambi elitia ye lelo ye moko ekotala ngai elitia komi kuna akutaki mbwa abotaki me mbwa ngo azalaki méchant te bandi kosakana na bana mbwa bandi kosakana na mbwa sakana tala moko boye ale apres ta moko boye alobi alingi azonga oyebi no nzela te nzela moto akosala mpo mabe na nzela aza te kende na ye ndeko ningo okende bozwa mpe mwana mbwa moko okende naye posakaka na ye ye asengi so na nzongo azwi mwana mbwa ntango abimi na lopango atilaki ye na nsima abimi na lopango ali te mama alobaki nanga maboko ya boye te mama alobaki nanga soki nazwi eloko natiaka na nzungu azwi mbwa wana na koti ya kaka nzungu afuni ya dati asimbi mine na ye atiango kutu motu oya aye na esengo akomi na ndako bolisa ponge akomi wana bayambi ye elitia ye oye na koli naye na koli oye na koli naye na mbwa na ngai koko apesinga mbwa babe mbwa bafongola nzungu mbwa sa kufa mbwa akufela bolonge ayebisi te mbwa bamemaka ye boye te mbwa efo tia ye na singa ozobenda ye singa nango nde kozala bien ti balala balamuka ekomi lobi nango wana lisapo mpe ekomi sikoyo jour anniversaire na ye mamani alobi ata mosala baza okipe mikolo nyonso te ngo baboma ngombe baboma meme eza te ekopesa mpe retard malamu tosombaka ngombe ya kosomba alobi héritier sikoyo eza anniversaire na ye okende na pai ya motu wana tekaka abomaka bangombe kuna somba lokolo moko ngombe oya nango yango tokosala tokolamba mosusu tokosala bagamuchi mpona nini na ye mpona na fete na ye héritier asepeli esi mbongo akei asombi ntango asombi boyeba aye ntango asombi bakangeli yango na balingeli yango na bilamba moko babushe balingelaka baelema na bango batie na lipeka amemi ne mpe bien akomi na nzela abi te mama alobaki na nga na makambo ti mama alobaki na nga soki nasombeli eti boye fo nakanga na singa nabendaka ngo bazwi koma apreparaki mpe singa na ye azwi akangi singa na po moko ya lokolo wana abali kobenda asali fete ya bambwa olande ti misuni nyonso ti esili ye na mokuwa wana kaka azobenda tina kati ndako akomi kuna babi héritier oyo biloko vena kosomba oyo yango bongo nini mama oyo olobaki nanga soki nasombi biloko neti boye nakanga ngo na singa bongo nabenda mama na alobi mwana aza zuba azwi mokuwa wana ali kobobola mwana bukani tata alingi aya boye alandi susu na tata me tata nde akimaki alobi yo opesi mwana buzoba tata na komoloba buzoba ya ngai te yo mama na ye nde topesi ye buzoba wana ti bandeko lisaponge lisoko na biso esukeli kaka na ndenge wana matata entre bamama bango mibale contre tata lisoko esuki eloko kaka na kolinga naloba mwana ndenge bato balobaka toujours mwana soki no nabotami te aza mwana ya mama na ye
soki se abotami aza mwana ya bato nyonso tu akoki kozwa éducation na ndako akoki kozwa éducation mpe instruction na école pa ya bamaître oyo kozala différent na oyo bazolakisa ye na ndako akoki kozwa éducation epai ya baparent oyo ya famille oyo ya quartier pardon ya milieu azokolela epai ya baninga azokola na bango akomona ye moko mpe ata baéduke te bakomona ye moko mabe na malamu akobunda akomesana makambo ebele na dire ke nga mwana na ngai akoleka bana nyonso tu nga mwana na ngai nakobokolaka ngai moko na kosala nini no papa mpe souvent tomonaka soki mwana aza areusir te mwana aza abungi te ata azwaka toujours charge wana apesaka pa mama o mwana na yo o bana na yo alandi buzoba na yo buzoba famille na yo mpe mama na ndenge na ye soki azwaka béchappatoire na ye akoloba toujours a papa a mama tobotaka bana me tobotaka motema te ngai nano namona te mwana moko abotama sa motema ngo baye kotie motema apres mwana nyonso abotaka mwana motema na ye yo eloko yali wana kaka mwana fo koéduke ye bien mwana ata azokola aza na mopeme ta moko fo otika ye mpe liberté de façon ke asakanaka mpe na baninga soki na baninga akutani na bato bazobunda te akutani mpe na moto abundisi ye te ndenge nini ya koyebaka kobundisaka mabe ta mosusu ya kobunda na ye te bamoni bato nde bazobunda ye a te mwana wana aza mwana mabe parceke namonaki asalaki moninga boyeboyeboye akoya kocomprendre ke a moto wana kona aza moto mabe mpe aza moto malamu soki olobi ke oteya ye kaka na ndenge na yo oyo balolakisa ye banda bomwana yango wana kaka kozala nango ti akoyeba makambo mosusu oyo elekaka libanda te akoyeba makambo mosusu bato mosusu te donc na yango mpona kokende échappatoire mpe après échec ya mwana il faut kotikela mwana liberté faut kotika mwana atambola na nzela faut kotika mwana akutana na bato akutana mpe na baparent mosusu akutana na baninga mpona kosangisana oyo eyebi azwi na ndako kasi mwana wana mingi bana nyonso bazalaka na nzela babeba te bana nyonso oyo batambolaka na nzela bakendaka baklasse balekaka babalabala bakatisaka banzela minene bamituka ezoleka babeba te kokangakanga mwana na ndenge na ye moko bie kokanisaka éducation oyo ayembeli mpe ya mboka mobimba yango te so tozalaka mayele kasi na suki wana eloko na kosenga bino kaka bosabone bomakeka bavi na bino bopesananga baremarke mpe baconseil na ndenge ya bacommentaire na bino merci mpona lelo na suki wana